bonsoir. Lelo tulili kukabula maloba ya Nzambe. Maloba ya Nzambe ya lelo na butwa lelo oyo tokolobela. Nzambe achinga na cœur tolobela likambo ya lokuta. Pona nini lokuta? Lelo eloko ebomi mangomba to eloko ebomi mokili ezaka eloko moko ya moke to eloko ya monene tokoki kolobela ngo eza lokuta. Pona nini lokuta? Lokuta ebandi banda na jardin d'Eden nakanisi toyebi yango. Kuna na jardin d'Eden epa lokuta ebandaki. Lokuta ebandi na Adam na Eve ndenge nyoka kosaki bango. Lokuta ekoli. Lokuta eboti mbuma. Lokuta ezimisisa. Lelo oyo nyonso toza komona na se ya ntango awa. Soki biso bana Nzambe tozala na verite, tolongwa na lokuta, lelo tozoloba ni makambo mosusu eza na kati na mokili. Pona nini? Nalingi koloba pona nini? Nazali kotalisa bana Nzambe likambo ya lokuta eza likambo oyo Nkolo ayina pe aboya. Lelo soki Adam na Eve Nzambe abimisaki bango na jardin ezalaki kaka mpona lokuta. Na mokanda ya Genèse chapitre 3 na verset 1 tina 5 tokoki komona lokuta ndenge ebanda pe lokuta ndenge alataki maseke, alataki bilamba. Lokuta alataka kitoko. Bweni muta lokuta ko? Muta lokuta alataka bien. Soko moni ekondi mango tute. Alobaka bien. Mutu lokuta. Ayaka na ba sentima mutu lokuta. Ayaka mutu lokuta bato lokuta mingi bazana orgueil te. Poso bazana orgueil. Soka yeku kosa yoko ni maite. Lelo lokuta ezui sika. Lokuta eboti mbuma. Lokuta komi na basali ya Nzambe, komi na bana ya Nzambe. Tozozo lokuta tochango liboso na biso. Ndenge nini fe tozo lokuta tochango na kati na misala Nzambe. Tena makambo nyonso tosali na kati ya Nzambe, na kati ya ndako ya Nzambe. Nani oyo asali makambo ya verite? Baza muke. Presque ezala bana Nzambe, ezala basali ya Nzambe. Biso nyonso tobimaki mena voie ya lokuta. Nani akondima? Nani akobeta tolo lobinga na kosa kite? Mutu na mutu azana ndengi na memaki lokuta na kati na eglise. Lokuta elati ene eglise. Okomona mutu azo sekisa yo. Kasi na motema etondi na lokuta. Lokuta. Ndenge nini lokuta oyo evande na bitema na biso eboti mbuma pe lokuta lelo ekoti na bandako, ekoti na mabala, ekoti na misala. Lokuta eloko ebomi ngombe za lokuta. Tolingaka mutu wana te nana koloba ngala lingaka yo te. Baza muke aloba papa ngala lingaka yo te.
to mama ngana linga kayote lukuta eboti kindumba lukuta eboti jalousie lukuta eboti kindoki lukuta eboti kuyinana lukuta eboti misala ya mabe lukuta bana nzambe soki tolongwe na lukuta lelo soki nzambe afungoli baporte lelo mangomba ezongi soki tolongwe na lukuta loboko ya nzambe ekomonisama lukuta ememi kindoki lukuta ememi kokabwana lukuta ememi haine lukuta ememi jalousie lukuta ememi koyinana lukuta ememi kolokana lukuta eloko ebomi lingomba lukuta po molimo mosantu aza moto ya verite molimo mosantu aza moto ya lokuta te apôtre Paul azokoloba na mokanda ya 2 Thessaloniciens chapitre 2 na verset nango 9 na 10 apôtre Paul azoloba boye 2 Thessaloniciens azoloba boye mobebisi wana akoyana nguya ya Satan akosala makamusi mpe makambo ya lokuta ya ndenge na ndenge balobi mobebisi wana akoya akosala makambo ya lokuta ya ndenge na ndenge wana Paul ntazoloba ngona mokanda ya Thessaloniciens mobebisi saya azokosala makambo ya lokuta tela lingomba ndenge mikomama lokuta nde ebomi lingomba lingaka moninga na yo te kata mozomona yo ozoyamba ye bozoseka mpe lokuta na motema na ye vraimen lobi oyo nga nalingaka ye te lokuta baverse mosusu basali ya nzambe bazokoloba azokokosa na bana nzambe verse nini oyo elobi na kati ya bible nde paster akoki kobala moninga ne paster to mama paster akoki kobala mama paster nalingi bolakisa ngai verse wana kasi lokola lokuta ese ezoya esika ntango azolakisa yo bible amemi yo na lokuta lokuta eza ye moko diable ndoki ndofe moyini lokuta bandeko na nga lingomba leli bebi nzambe atali oyo tomemi na kati na eglise tomemi verite te totamboli na lokuta lokuta lelo epesi nzambe kanda abi bino nyonso bovanda na ndako na bapagan na bino bana nzambe bino nyonso bovanda na ndako mpona nini bozoporte verite te bana nzambe tomemi verite te na mpa ya nzambe tomemi lokuta na lokuta ndenge nini olingaka mwasi ya moninga ndenge nini olingaka mobali ya moninga kasi batuli opozo wanga na kele lokuta ndenge nini mbongo mabonza yo moko liaka ngo baninga baliaka te lokuta ndenge nini paster ake kozwa magie ndenge nini paster azosala na kindoki na kati na eglise kasi soki batoni ya kondima te kaka lokuta bandeko soki tolongoli lokuta loboko nzambe tokomona yango soki tolongoli lokuta te kati na lingomba molimo mosantu alingaka lokuta te akoyaka nzambe akomimonisa te ndeko soki ndenge tovandi na ndako soki tochange na biso te
tozozela nzambe lobi asala nzamba kukotika biso ata 2 ans kaka boye aza na posa amona vérité na mitema na biso soko lingaka moninga na yo te lingai soko lingaka mobali na yo te lingai nini ni yoza mali olingaka mobali na yo te nini yoza mali olingaka mwasi na yo te bamakangu pe belebele butukidoki kasi na tongo ye na église ozoli elambo ozosala makambo nyonso lokuta bandeko na ngai lokuta ebomi lingomba lokuta moyini diable ayebi soki na ye na lokuta na kozwa bango mokanda ya Ephésiens ezolobaka biso nini Ephésiens chapitre 4 bandeko toza na pasi bandeko toza na pasi bandeko lokuta ayili biso makambo ya ndenge na ndenge lokuta Ephésiens chapitre 4 na verset na 17 Bible alobi na ndenge ni Ephésiens chapitre 4 na verset 17 bato wana bajali koluka kobebisa bino na makambo na bango kasi ejali malamu te mpo na bino bango bajali koluka kaka koboma bato ya po bino bolingaka kaka bango bazoya na lokuta bazoya mpe bazokobomaka bato kati na église balati vérité te kasi balati lokuta be bato wana bajali koluka kobeba bazokoluka kaka bino mpona koluka koboma bino bazokoyaka na makambo ya malamu te kasi bazokoyaka kaka na lokuta bajali na malamu soki mokete baza na malamu soki mokete kasi bazali kaka na lokuta ndeko lokuta esali naloba esalaki gloire nango kati na lingomba lokuta mpona nini lokuta evandi na mitema na biso mpona nini lokuta eboti mbuma mpona nini lokuta bandeko banda na langa na dani lokuta vérité eza te na biso bana nzambe na basala nzambe vérité eza te bandeko na ngai bongo na kombo ya nkolo Yesu najali kokebisa bino boye botika bijaleli ya bato oyo bayebi nzambe te mpe balandaka kaka makanisi ezanga ntina botika na bondeli bino na kombo na Yesu Paul azoloba na mokanda ya Efesia na bondeli bino na kombo na Yesu botika kolanda makambo ya bato wana ya lokuta tukoki kosa décision biso bana nzambe tulongwa fema na lokuta tulata bilamba ya sika makambo ya mabe tosali tukoki kosa décision tulobi te ndenge tozozonga lelo soki nzambe apermettre biso tozonga na église tozala bato ya sika oyo vraiment batiki lokuta bana ya nzambe niyebi te so place ozali bozolela te nayebi te soki place bozali ti lelo lokuta azodomine biso kaka to mabe azodomine biso mpo lokuta ye moko mabe mpo lokuta ye moko jalousie mpo lokuta ye moko ndoki mpo lokuta ye moko mobebisi nayebi te ti lelo nayebi te soki vraiment ti tozodemere kaka ndenge tozalaki wana na grâce oyo nzambe apesi biso abi bovwanda na ndako bobondela bolongola makambo ya kala botya makambo ya sika nayebi te soki grâce wana vraiment totiki yango ndeko soki vraiment aza kaka na makambo ya mabe ti lelo atiki lokuta te atiki mabe te ndeko na ngai
oyo eza grave. Bible azoba na biso nini? Tulo jono mokanda Ephésiens 4 na verset 25. Yango wana botika lokuta moto na moto a lobela muninga na ye makambo ya solo, pamba te biso nyonso tozali biteni ya nzoto moko. Haleluya. Tutika koloba makambo ya likuta. Biso nyonso tozali bato ya biteni ya nzoto moko, ezali kaka te Christ. Kasi biteni ya nzoto ezokokana te. Lukuta bandeko. Utala na nokosaka nani? Okosaka nani? Okosaka pasteur. Pasteur aza mutu pamba. Okosaka mobali na yo. Mobali no aza mutu pamba. Okosaka mwasi na yo. Mwasi no aza mutu pamba. Okosaka mobali na yo. Mobali no aza mutu pamba. Kasi nzambe ya sala biso. Nzambe ya benga biso. Azo komona tozo kotambola kaka na lokuta. Vérité ezate. Nzambe aza na pose tozala na vérité. Kasi tozo kokotia vérité ni sika na yango te. Tozali biteni moko. Biteni moko. Nzete moko. Kasi kote moko ekauka, kote moko eza mopesu. Impossible. Nzete moko. Toza biteni ya nzete moko. Kasi yo moko tala. Na kati ya biteni. Makambo nini yo zosala. Ata moto asilisi asala lisumu te, ata moko ayoka kanda abomba yango. Ndenge nini moto akoki kobomba kanda? Moi mobimba te. Bopesa zabolo nzela te. Haleluya. Bopesa zabolo nzela te. Topesa zabolo nzela te. Kasi biso topesi zabolo nzela. Pona nini topesi zabolo nzela? Makambo ezanga tina bandeko na ngai. Tobomili ngomba ya Nzambe, topesi diable nzela akoti na kati ya eglise, akoti na mitema ya batu. Batu bazokende eglise lokola batu bazokende eglise te. Na batu bazosambela, na batu bazosambela te ndenge moko. Na batu bavandi na ndako, na batu bazosambela ndenge moko. Impossible. Diable avandi vraiment. Na mitema ya batu, batu bazosambela kanda, batu bazosambela ko yinena, batu bazosambela ko kabwana, batu bazosambela ko loka, batu bazosambela kindumba, batu bazosambela jalousie, batu bazosambela ko kosa. Topesi diable nzela. Asala oyo aza na koposa sala. Lelo tusuki wapi? Nzamba nabiyale mupepe ya maladi ya. Natala basambeli ya solo. Haleluya. Natala basambeli ya solo na basambeli lokuta. Bamisi to mobenga ibo. Papa natala mabonde ali. Azo sambela na yete diable. Opesi diable nzelati. Yesu so ozokosa pasteur, ozosambela na yote. Otanga ka Bible te, osambela ka na yote, kasoki babengi yo. Mama boni kuna, ozo medite nini? Okosi na vérité. Ka ofunguli no Bible te. Opesi diable nzela. Yesu kopesa diable nzela zandeni. Ozokosa. Lokuta. Yesu to mozo bengi na bengi, mama boni papa, boni mwana. Papa, mikolo biso ndela mabonde lina biso na ndako. Kaza zo saila mote. Opesi de diable nzela. Mukanda Ephésiens zokoloba yango. Na verset Ephésiens 4, na verset 27. Bopesa diabolo nzela te. Ena mukaka muke. Ephésiens chapitre 4, na verset 27. Bopesa diable nzela te. Ephésiens chapitre 4, na verset 27. Alobi bien. Bopesa diable nzela te. Kasi biso topesa diable nzela.
lokuta evandi na mitema na biso evandi na mitema na biso basala nzambe bazobilakisa nga naza na bato ebele si wapi bato wapi mangomba yo mutu ozalaka na bato ebele yo monaka bango ya yo nzambe alobi te bovanda na bandako yo mutu obetaka tolo yo mutu otondesaka bestade sikokende tombesa estade bato nyonso na ndako haleluya nzambe mpe bino nyonso na bandako na bapagano na bozosambela bino nyonso na bandako aza na mposa tochange aza na pesa topesa susu diable nzela te tala diable azwa nzela na jardin abebisa makambo te lelo biso mpe topesa diable nzela tobebisi makambo ya nzambe totie désordre mwa kosakana te ndeko mpona nini tobebisi lingomba ya nzambe ndeko mpona nini topesi diable nzela ndeko tala nanu opesi diable nzela nani nakoloba na yo nakokosa na yo lokuta na lokuta verité eza te na minoko ya bato lokuta bato na yo mibali bono ozalaka na bango basi bono ozalaka na bango lokuta lolenge no ya kotambola na butu obimi na moi mokristo lokuta koyiba koloka koboma koyinana kanda mutu ayaki eglise aye kosambela te kasi aye koloka oloka bana nyonso obebisa mangomba bato obebisa bakartie ya bato kasi kosambela kasi bible azoba na biso yano topesa diable nzela te soki opesaki diable nzela lelo longwa loba na diable bima moto oyo azalaki koyiba ayiba lisusu te kasi andima komona pasi na mosala ya maboko na ye moko obandaki koyiba ndeko na ngai ya bible bia koyiba lisusu te zwa na maboko na yo luka ozwa na maboko na yo koyiba lisusu te luka ozwa na maboko na yo ndeko grâce nzambe apesi biso tobongola mitema grâce apesi nzambe apesi biso ntango ekomi ya suka ndeko tolongola lokuta ebebisa makambo lokuta lelo tozomona mpasi okola lokuta kasi biso ti lelo toza kaka na lokuta tobomi mboka mpona lokuta kokosa bible alobi totikela nzambe diable nzela te mpona nini lokuta bandeko na ngai mawa ntango nazotanga bible nazolela ngai moko na binzambe limbisa biso lolenge oyo biso totamboli lokuta oyo biso tosali nzambe ayoka biso mawa ndeko yo komona oza no bien kasi nzambe azomona ozokosa ye ozokosa nzambe na makambo ebele ozokosa nzambe yo moko oyebi omiyebi nzeko na ngai omiyebi okosaka nzambe na nini omiyebi mutu moko abosani te tala esambe solo ezali koya ndeko na ngai ntango ekoki bandeko ntango ekoki tochange bizaleli na biso tochange etamboli na biso tolongola lokuta bandeko na ngai tolongola lokuta tokota na verité bandeko longona lokuta ndeko na ngai tokota na verité bana ya nzambe basali ya nzambe soki tokochange lolenge na biso te tozomona na lokola bato toza balompukunia balompukunia azanga aza mpuku aza ndeke yo siko ozalaka ndeke te ozalaka mpuku bampuku bayekotala babi kasi mutu oyo aza vraimen ya biso mpo monoko ya biso kasi mapapu eza ya biso te bandeke bayibabi kasi bangembo nyonso bayibabi te mapapu ya biso kasi monoko eza ya biso te ndeko lokuta evandi na motema lokuta evandi na monoko na biso toyebi te kokende pana
nzambe ta otela boko weza mwana nzambe te bapaka lutongo boyo weza mwana nzambe te tipite soki tokokuta wapi lokuta bana ya nzambe na soko bondela bino na pokwa lelo to changer caractère na biso tukota na vérité molimo nzambe amema biso na vérité molimo nzambe amema biso na gloire na ye molimo nzambe amema biso na puissance na ye tolongola lokuta tokota na vérité polo boko ya nzambe monana nkembu ya nzambe kita bato bayeba tozali bana ya nzambe tozwa décision na pokwa lelo tolobi lelo tolongola lokuta tokote na vérité. Bible azoba nini na Matthieu chapitre 7. Matthieu chapitre 7 na verset nango 15. Bible alobi bo bokeba na baprofete ya lokuta bayaka epai na bino na poso ya bameme kasi na mitema na bango bajali bangoyi balingaka kolia bino balobi tokeba na baprofete ya lokuta mpe na bana nzambe ya lokuta na ntango oyo bana nzambe ya lokuta bakomi ebele basali nzambe bakomi ya lokuta bakomi ebele balobi bayaka lokola meme tela mwana nzambe azoya lokola meme na eglise tala ayeba avwandi kasi motema lokundu motema ya mabe diablo ndoki ekobula mbata mpona nini tozuya lokola bameme na kati na eglise kasi mitema ya mabe bandeko na ngai mitema ya mabe tolingani te yango na nzambe alobi bovwana na ndako bino nyonso na bapagano na bino boza ndenge moko na kotala baoyo ya ngai oyo baza na verité oyo basambelaka na solo na molemo baza wapi ezala bayembi ndenge moko bapaster ndenge moko bandimi ndenge moko bapagano ndenge moko balobi balati bilongi ya meme ozokotala evema boye lobi moninga na ngai nzoka nikutu ye muta yinaka yo motema ya meme bato ya lokuta nzambe azokobenga biso bato ya lokuta oyo nzambe na moma oyo azokomona bisoko na adamu na badame na eve na biso twa ndenge moko na diable ndenge moko biso nyonso bato ya lokuta tozokosa nzambe chaque dimanche toza na église chaque bato activité lingomba mpe totikaka toza tous les jours na activité alinga kasi toza bato ya lokuta kasi eza mawa mingi ndeko na ngai tolati bilongi ya meme baprofete ya lokuta basala nzambe ya lokuta bana nzambe ya lokuta tolata bilongi ya meme tozokomona na lokola bato mokolo ya suka taka suka ya makambo ezokoka tokotika na biso nyonso nzambe akoloba nayebi bino te nayebi bino te nayebi bino te nayebi bino te bato ya lokuta tala ndeko change na pokwa lelo longo soki okosaka longo na lokuta okosaka papa okosaka bana okosaka lelo okanza balali te babimi na butu bake koloka na moi basabele na butu baloki kuna ke kozwa magie na moi ke kuna asimbi bible bananza bino obangaka na bino te nalobi mpona nini bato bazobanga te makambo ozosala ya mabe nzambe alobi toza bato ya lokuta bandeko na ngai bato ya lokuta bible azobela biso na Jean 8 na verset nango 44 ndeko Jean 8:44 bojali bana ya zabolo pe bolukaka kosala bobele makambo oyo tata na bino alingaka wuta na ebandeli ya wuta na ebandeli ye azalaki kaka mobomi pe aboya makambo ya nzambe makambo ya solo ezali na ye te tango akosalaka lokuta wana
ewutaka na motema na ye pamba te ajali moto ya lokuta pe tata ya tata na yango. Moto ya lokuta pe tata na yango. Jean 8:44. Botanga Jean 8:44. Ok, kumuna ko tata ya lokuta, mama ya lokuta. Kasa lada poso meme. Alada minu ya paoni ya meme. Alada kitambala ya meme. Njoka no tata lokuta diabolo. Tango ekokende kona ngai bongo la motema na yo. Longo na makambo ya mabe wana zo sala butu na moi. Tata ya lokuta, mama ya lokuta, diabolo. Pour le retour ici, ça, dans Proverbe. Proverbe chapitre 30. Proverbe azoba na bisoni Proverbe 30. Yo muta lokuta. Tata ya lokuta, mama ya lokuta. To baby si misala ya nzambe. To baby si makamu ya nzambe. To baby si gloire ya nzambe. Tuzo tambola lo kolomoko na kadi li kolomoko na de banda. Proverbe chapitre 30. Bible bino verset 7. Alobi boye, nzambe ajali kosenga yo makambo mibale. Kopimela ngai yango te na bomoi na ngai mobimba. Longola ngai posa ya kokosa bato pe maloba ya lokuta. Hallelujah, hallelujah. Nzambe ngana zo sengo likambo moko. Na butwa lelo. Pe na tango yo Yesu. Longola ngai nde posa ya lokuta. Longola bana nzambe posa ya lokuta. Balungwa na lokuta. Poto mona nkembo na yo. Poto mona gloire na yo. Proverbe chapitre 30. Verset 7 tina 8. Ndambe toli ko senga yo likambo moko. Longola biso kati na lokuta. Tokoma na verite nde tatsambe na ngai. Yoka biso mawato za bana na yo. Yoka biso mawato za basali na yo. Yoka biso mawato za bana na yo nzambe. Tuzali ko senga yo likambo moko. Biso basali na yo. Biso bana na yo. Longola likambo moko kaka ya mabe. Oye fani na mitema na biso lokuta. Tozwa verite, tozwa bonzambe, tochango kati na biso. Oh, nzambe molimo verite kota kati na biso. Oh, nzambe puissance no kota kati na biso. Tate loko tozali ko senga yo na pokwa lelo. Longola biso molimo lokuta, molimo ya koyina, molimo ya séparation. Tolate bilongo ya meme. Mitema na biso tondi ya mabe nzambe. Sunga biso tate tomona nkembo na yo. Limbisa biso toza bana na yo. Limbisa biso toza basali na yo. Limbisa biso toza bahumbu na yo. Totiki tango na maboko na yo tata. Tosengi molimo na yo akamba biso. Bonzambe na yo pe bolamu na yo tate bate na biso. Sunga biso tata. Peto na biso kati na makila na yo. Limbisa biso. Sunga biso tomona nkembo na yo. Tomona bolamu na yo. Longola lukuta kati na biso. Cha molimo ya verite kati na biso. Cha molimo ya yesengo kati na biso. Cha molimo ya bonzambe kati na biso. Tolumba na mabe, tokota na malamu. Potomona nkembo na yo na butali lo. Tika lokomu nkembo esonge pai na yo. Na kombo na Yesu azakolo pe mobateli na biso. Amen. Tobeteli nzambe maboko. Hallelujah.